Te, sai sai soki alobi wana ekomi siko voleur de cri ou bien voleur de idée. Tomoni lelo Gloire Olangi, tantine Mavudimile Makese Matondo, azo ignore bato. Gloire nde mwana suka na bango, mpo Gloire aza na malédiction totale, parce que ntango tokola, Gloire Olangi wana andokengela noko na bango, vieux Mantwani na kikoso. Ese Gloire aleki nga na loba français? Ese Gloire tobanda nde na français mpenza boye? Gloire akoka, aza licencié na kindumba na hotel moko ezala na Ngaba. Koma hotel yango mopono. Papa na Gloire Olangi ayebi mamu na osola oyo. Gloire Olangi, banda obota mwana nobota ti lelo, okunda ye nano na cimetière ya Kitambo. Lakisa biso devoir napesi yo na bike. Lakisa mpe mobali no tigre. Ah, atanga tigre. Mais eza mobali. Wana boulanger. Aza mobali. Boulanger poto ansi oboya Jérémi ndeni ansi de asila ansi so adembeli na nsima ya Karine Mokonzi te, baotya eka te. Donc na vi kolinga kozala jaloux te. Ansi ntango asala succès, sera ozer te. Tokoma na bandroid ansi luzolo masa naoloba no mpe na ndenge mabe te, ata na ndenge privé. Jérémi Chabani aleki yo na minute oyo na succès. Banda lelo ti lobi, bathéâtre baa bapauvre, baa bato mo baa na baesprit ya bamalédiction. Yo mona te, théâtre na biso esimbaka te. Ese bathéâtre na biso okopublier yango mpena na Canal Plus? Sila bisalo, bisou. Omoni basila wana, baa bato moko boye, faut torespecta bango na mboka. Na orespecte sila, yebisaka nani aleki sila na kojouer na libala. Sila eza kaka 10 10, sapato 10, mbongo 10, kechi 10, chemise 10, po sila na niveau ne mobali akobala ye asouffrir te. Yango tomoni ve na biso Jani, babengani na ndako ya nanga, babengani na ndako. Nabengani esusu wana. Ka fille wana labri, nabengani ya Jani fiston. Sese nalingako trop, mais eloko na yo te koyaka na TV tolobaka ya yo. Ngam nasala eloko wana, tala kitoko, tala beauté, tala soin. Moto apesanga eloko wana eza maître Shusha Mabele. De Banza London TV avec De Bruno Original. Abonnez-vous sur la chaîne YouTube de Mbanza London TV Original. Mbote mingi na bino balanda du Miel Télévision oyo tomesana bongo kobenga wana nkombo ya Dembanza London TV. Dembanza London TV, merci mingi na yo moto oza nsima caméra, paka na lingomba José Kipembe, paka na lingomba. Retrouva yo esanga somo, esanga bien makasi. Ifoka mamo ezalaka na du Miel, ezalaka na du Miel. Alors merci mingi na bino baabonné nyonso tu ya du Miel, sans oublier aussi notre cordon, notre DT Patou Ziko. Là tu es mon cordon, je te dis bonjour. Sans oublier aussi ya Clay Ngonda na kati ya Bundes, sans oublier ya Fifi Tema, mwana poto ya tongo, mwana poto ya kala. Merci à vous bafani na nga nyonso to bolingaka Lauriane Mutoka na micro, autrement dit mwana moura soda makasi, le vrai ndeka ezalaka. Vraiment merci na bino mpona bike boza vraiment ebele. Nazalaka kosala vraiment moko baanalyse na nga, mais baanalyse na nga nazalaka nga moko te, nazalaka toujours na bainvité na nga. Je sais pas si mon caméraman réalisateur, il est le même langage qu'avec moi. Akoki kofongola nga koyeba invité na nga mokolo ya lelo eza nani. Bonjour. Bonjour, bonjour babi Lauriane, balobi mwana mura, soda makasi, babi bota mwana mobali, bota mwana mwasi. Donc osisi di bikola semu babi deux fois te mikolo toka na époque. Journaliste patron double Rolex ayebisi bango kaka ke yoka soin, yoka kitoko, yoka beauté. Donc merci beaucoup na babone tout bolingaka chaîne na biso. En tout cas bosabone ebele ebele, ekosalanga bien, parce que baquestion ezo baréponse anga. Mais faut napesa mbote mpo bato basoutenanga nga, parce que événement ezalaki, parce que biso oza bato actualité, actualité nde makambo. Donc namoni merci beaucoup na grand prêtre, babi boss de boss David Mangaya, abaleli biso Fani Tshisekedi, babi ya Fani Chichi, ya Fani te. Kasi double niveau mata te, nakoboka bato bangaba te, bato baselembao te, nakoma na ya Fani Chichi. Donc merci beaucoup. Namoni mariage esalami kitoko, bamariage esalami yango na kini, mais ya Fani Tshisekedi na grand prêtre David Mangaya, nayebi so te. Yoka soin, yoka mariage, yoka goût. Ba contre mariage yango. Kitoko wana, bato baozala wana etali bango. Moto akozala mariage ya nani eya neti biso mpe badouble Rolex nde nabeti Dior boye, bato ebele baosepela te. Soki yo mpe lata Dior yango ti, lata mpe, lata mpe bot, lata botine rock oyo vie na biso Rambo alobi. Donc rock, donc toza na temps jaloux, ozalaka jaloux. Donc ya dibinga ntango asala kombo, bato bazalaka te, baya wenge, bafana bakóma banduliste. Double Rolex ayebisi bongo towana époque ya David Mangaya, ya Fani, ya Chichi, mama Chichi beauté madame. Et puis napesi mbote pa petit, c'est propre Karine Mokonzi la baronne, mama na Rieta. Mama pesa bango devoir, mama Coca-Cola. Ok, a invité nga 2 semaines ayo otala Arieta na France wana, na okita mpena na Tour Eiffel mpona otalaka mwana, après nazongi Kini. Donc elakisa bato ke kanda eza mabe. Kanda eza mabe. Na émission na omona oda nde tomoba nango na mwa bashow moko boye double, hein, double vraiment. En tout cas, vraiment, naomona nde eza mashow. Yoka kitoko. Bon, yoka kitoko oyo ozokumisa, yoka son, yoka kitoko, toomona yango da asalisa ya olobela yango. Te, saisai soki alobi wana ekomi siko voleur de cri ou bien voleur de idée. Donc yoka kitoko, Tendresse Dibinga yebi oyamba mpe Tendresse aexpliquer yo. Nga nasala ba, moi je parle, toi tu parles, hein? Va dormir dans la chambre. Tocréa babiloko ebele. Donc yoka kitoko, yoka soin, yoka goût, eza baidée ya nakopesa cousin na nga Shusha Mabele. Ye azala na Turquie wana, Istanbul, parce que kala mingi te naozala wana deya na Istanbul, na ville wana baoyambanga na Christian Shoga et puis na ya Fifi Firenze, parce que omoni makambo ifo evoluaka. Donc mosala soki osala, omonake ozwa te, obonga te, omoni ekomisi jalousie. Tomoni lelo Gloire Olangi etantini mavudimile makese matondo, azoignore bato. Asala binoni mwana. Osalanga eloko nini te? Aza nanu moto asuka ya bato tu ya omoni bachroniqueuse tu basala na internet. Gloire ane mwana suka na bango, mpo Gloire aza na malédiction totale, parce que ntango tokola, Gloire Olangi wana andokengela noko na bango vie Mantwani na kikozo. Oh, ozalaka témoin? Nazalaka, nazala tendance, aza na bacapture nete olakisa yango kala mingi te. Gloria banda banda vie ezalaka so moto akomi na poto, tomonaka basi miso, omona fa change, akoma chocolat ta teinture no tala kitoko. Mais Gloria omonaka akomaka blé, akomi na baimage neti ya badrapeau ya Baburkina Faso, ya Babenin, ya Baguinée. Gloria. Oyebi ke Gloria azala aza licencié na IFASIC, en plus atanga na IFASIC. Est ce que Gloria aleki nga na loba français? Est ce que Gloria tobanda nde na français mpenza boye? Gloria okoka non. Si tu veux monter, monter avec le truc qui se trouve à la table. Akoloba ngo: ma crainte, c'est comme l'homme empêché voit les moments revenus que la vérité. Est ce akoloba ngo aza licencié na kindumba na hotel moko ezala na Ngaba, comme hotel yango mopono? Papa na Gloire Olanga ayebi mamu na osola oyo. Donc ye ndenge aza wana naa na kanda nde fort. Mpo ya nini aoleka na bémission, aogafe mpo na bebe Arieta? Arieta aza moninga na yo te. Tala mwana Karine, bolobaka nini? O Karine Mokonzi alakisa biso kaka nini? Gourmette. Mais mwana moto ya mbongo, fo botala nanu gourmette ya or ti ebanda bongo ti neti double Rolex. Fo mona nanu, tala kitoko ndenge azalaka. Gloire Olangi, banda obota mwana no, obota ti lelo, okundai nano na cimetière ya Kitambo. Ofinga Mark House, olobaki Mark House akunda mwana na cimetière ya Kitambo. Yo moko mpe bokenda kokutana na Mark House na cimetière ya Kitambo. Donc elakisi dake oza fille ya libabe banda lelo ti mokili ekokufa. Gloire Olangi, lakisa biso devoir na pesi yo na bike, lakisa mpe mobali no tigre. Ah, atanga tigre. Mais eza mobali. Wana boulanger. Aza mobali. Boulanger ya poto, moto atekaka mapa na poto. Ok, mais tosima no makambo ya Gloire Olangi mwa aire moko boye, tokɔta no na makambo ya bato ya théâtre, parce que nayebi ke yo mpe tu fis na monde wana, outa mpe na monde ya théâtre. Tomeka mpe kotouche makambo ya bato ya théâtre. Lelo tomoni Anse Luzolo aboyi Jérémie, abi ayebi Jérémie te. Anse aboya Jérémie ndeni? Anse de asila. Anse so adembeli na nsima ya Karine Mokonzi te, baotya eka te. Ye akoma porte parole ya Karine Mokonzi, bomona yango te? Tendresse, Anse akoma porte parole ya Karine Mokonzi te. Ah, sans impact, oboya Jérémie Chabani nde moto ala makambo. Ansi sans impact ayaki ne awa, akoma kosala bavideo kaka ye mo na telefone. Jérémie aleki na succès na Bokoma olanda. Omoi na français balobi nini? Babi: il y a vie, va et de vient, c'est le décès qui a tracé chacun de nous. Donc na vie, kolinga kozala jaloux te. Ansi ntango asala succès, sera osek te, tokoma na baandroid. Donc Anse Luzolo, échec na minute oyo. Jérémie aleki na succès, fo toloba ane masa na nga na oboye te. Mais toloba siko makambo selon nga, abombaka te. Ntango Héritier Watanabe alongolaki Senzoa, ngai aleka na bémission, naloba Héritier Watanabe mutu aleki Kisenzoa na marketing te. So otali orchestre ya Wata na minute eza na se, parce que ezalaka bongo. Ngai alobaka vérité. Anse Luzolo masa naoloba no mpe na ndenge mabe te, ata na ndenge privé. Jérémie Chabani aleki yo na minute oyo na succès banda lelo ti lobi. Oh, maintenant oloba ngo na marché bamota. Oh, mais oyo nakosi public, tuna public bima kaka na yolo, tosala émission na yolo na elema ya maraza wana, bando pusa baquestion. Jérémie wana osala Chabani na Anse Lozo na minute oyo na aza na succès. Tuna bato ti ya miko balader ti mama na ngai ye babiye baviole ngai na YouTube, ana succès. Oboyango ndeni ya neti double Rolex sikoyo aye na mikolo kaka ke ayaki soko oa soin. Jérémie Chabani oa soin. Oh, makambo ya Jérémie Chabali, siko pourquoi bato ya théâtre bandimanaka te bango na bango? Bato ya théâtre baa bapauvre, baa bato mo baa na baesprit ya bamalédiction. Yo mona te, théâtre na biso esimbaka te. Ese bathéâtre na biso okopublier yango mpena na Canal Plus, baaka na baesprit moko ya faux. Moninga abima te, jalousie bani. Tomoni Mama Kalunga, bakotiele poison. Tala, batieli Mama Kalunga poison epa banani? Et puis baoleka na baTV, balobake Mama Kalunga okosa. Ese motu na ekola Mama Kalunga, moto asala ekole oyo, lelo tomona bapatron ebele, bamisie ebele bagangaka na TV, batonga ata maternelle te, ata gardienne te. Mais Kalunga asala ekole, mais bobude Kalunga. Ya omoni, les gens oyo baba na français, les gens n'aiment pas les gens. En tout cas oyo balobaka na français. Toza toujours kaka na makambo ya bato ya théâtre yango. Tomeka mpe kosimba kote ya Sila Bisalo. Tomoni bongo azobala, Sila Bisalo azobala. Par rapport à mariage ya Sila Bisalo, mono ezani? Mami, mamsa Sila Bisalo, bisou. Omoni, basila wana baa bato moko boye, faut torespecta bango na mboka. Omoni, batia bamonument ya balumumba, nde batia bapapa na biso Faci. Omoni nde omona te, aya bapapa Tisekedi. Sila na théâtre na minute oyo, yebisanga na bajeune fille, na basere na biso, mpo asere na orespecte Sila. Yebisanga nani aleki Sila na kojouer? Baza ebele. Neti nani? Baza ebele. Tanga kombo na boyeka siko. Oh, natanga kombo boyeka? Na boyeka siko. Ursile Peshanga. Ursile Peshanga sikoyo aza mpe mutu na ngai, nakaboya te. Fadubla Rolex aza nde mutu ya polémique, mais Ursile ajoua bien. Siko Ursile kota bato ya mwindu nde otie. Siko Ursile ajoua bien kota bato ya mwi, mais kota bato ya pembe, ngai nabika bato ya pembe. Tangela siko mutu ya pembe aleki Sila. Sila, oh, baza Tendresse na bake Sila aleki. Bon, Tendresse. Sila, Tendresse, Tendresse, Sila obete dada dada. Aza tata mwasi. Basila, inutile kocomparer bango parce que aza tata mwasi sango masanga. Mwasi ya pembe lisusu, yebisa so na boyeka sikoyo fille ya pembe oyo aleki Sila, ntanga esu ye. Bafi baza ebele, oyebi yo moza na kati, oyebake bafi baebele. Me nga naoloba ti naofungwama ti, ntanga kombo ya fille oyo aleki Sila, natake kasi. Elise Talum. Aza nani? Aza nani yango? Oyebi kombo wana te? Nayebi ye te. Oyebi Elise Talum te? Nayebi ye te. Ya solo wa mambo? Me nayebi ye te. Oh, kombo otanga, nayebi yango te. Ah bon? Oui. Bon, par rapport sikoyo ya libala ya Sila Bisalo, balobaki ka obalaka te, balobaki, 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 balobaki. Lelo Sila Bisalo azobala. Un mot par rapport à ça? Ouais, merci beaucoup. Sila Bisalo, donc babi moninga bali, sepela mponga mpe mokolo na kobala mponga mpe nano nabali te. Nabalaka mwasi akufaka, me mwana lelo akomi na 14 ans. Tala niveau de elakisaka vie, malembe malembe, o malembe malembe tukwendile ame. Donc merci beaucoup. Namoni déjà tata mwasi Tendresse Dibinga, mwana moluba, déjà bandi promotion. Donc libala Sila, Sila nayebisaki déjà mobali no wana yo obala etake noko double Rolex ya ndroit. Naza kitoko na kitoko, donc faut baya na 12 veste, machine ya coudre oyo basalaka boye, oyo basalaka, basalaka machine, baye nango su 10. Donc na libala Sila eza kaka 10 10, sapatu 10, mbongo 10, kechi 10, chemise 10, po Sila na niveau ne mobali akobala ye asouffrir te, po donc aza na makambo tu. Sila azwa, azwa, azwa mwana poto, azwaki zengi, azwa motema mabe. Donc nayebi te kua ve na biso Rambo abiki. Kama mwana poto yango, tomonaki mwa bafoto mo baesiklaki ya Sila Bisalu na age ya ba 5 ans na kati ya avion. Est-ce que c'est vrai ou bien ezalaki kaka? Sila ntango banda ovanda na France, Sila azalaki na Porte du Clair. Nga sikoyo nazala na Belgique, nabotama na Belgique, na Liège. Donc biso tu bana poto, tala niveau. Oh, me nga nabotama na poto ti ondima te po wana. Non, ezaka. Nabotama le 18 février na Liège. Bakende vérifier epai ya au moins sere na ambassadeur na biso ya Belgique, ezala nani, papa Tomisi, bakende batuna. Oza na veni. Oh, nazali na Porte du Clert na Belgique. Okoma obeta masolo, bato bayebaka poto sale. Te, ayebi poto maintenant na kombango te. Omoni, biso badouble Rolex oya bajournaliste mo, ozalaka nanga bien, nazalaka na complexe te. Oyo tu bato basomba, nga nasomba, napeya bacar, nazalaka na bapalais, natambolaka danger, na vivre danger. Naza moto ya nzala te, journaliste moko te ya ozer te. Abandi émission lelo, nabandi émission kala, me navanda makambo. Oyebi nga bien, tozalaka no na baprivé, omonaka mpenza ke double Rolex asololaka. Oyo tu basomba, nga asombaka. Naa mpe journaliste moko te ke nayaka te mpona influence mutu, nalobaka nde vérité. So bavérité na nga nde esalaka bato mpasi, so bato tu esalaka bango mpasi. Donc baza bacomplexe. Mpo nayebi soki esila abotama na Poto, akendaka Poto, yo boyi yango na binga mpe nabotama na Liège. Nga naboyi te, nayoki. Boyi kasi oyo osala émission na papa na biso Pablo Escobar ve Mashaza na Bandal, oyo ofilme mpe tokolakisa bafoto ya bomwana nde azali na Liège, ya nango normal. Siko bozongela kini? Nga azonga kini te. Oh, bongo na ovivre neti nga nde na boye, différence nini elakisa nga na bana Poto nde navandi boye? Bana Poto baleki nga te mpo na vivre da chicon. Oh, mais na kitoko ti naza soin, naza gu beni toko tokologie, ayebi mamu na osola ta bato nazala ngo bajolivete Nsamba, mama Coca Cola, eh? Lipasa ya Karine Mokondi, mama Koko, mama Ntimba Colette, awa apesa bato vie. Donc nga vivre na ba bastata wana obokelo na baprésident badavini Mangaya, eh? Ya mama Fani Tshisekedi. Siko Fani Tshisekedi, mpo mona ye, mpo ayeba yo, eh, yaya okolia bafamille na bino tuti na Kini, mais omoni ye mpe kati. Mais siko double babengaka nga, nazalaka na bango et puis nalia mbongo na babeda chou. Omoni abeda chou, baokanga lelo abeda chou. Nga azalaka deja na Karine na 2016, nazalaka deja na ndako ya Karine Mokonzi, petit na nga. Totambola na basere na biso, batendresse dibinga, tozalaka deja na babeda chou. Abeda chou mpe aye mpe na ndako na nga, nasombele mpe café. Nga mpe nake na ndako ya Beda Chou, asombeli nga frite, donc eza normal. Preuve eza te quand même. Preuve eza, omona bavideo. So mpoza na mposa photo, na opesa bafoto ta omoni. Eloko eboma nde bacongolais na bacongolaise, trop de complexe. Ozomona yango, tomoni ve na biso Jani, babengani na ndako ya na nga, babengani na ndako. Nabengani esusu wana? Ka fille wana Labri, nabengani ya Jani. Songisongi boye po mpasi ya Jani komba kosala te ebele na Poto 20 ans, vie azwa vie te. Aza mpe na ndako te. Bongo vie so azali na Poto, azali na ndako, akoloba bongo na TV? Vie ya ozongela Mao, pardon. Oh, donc yo préféré na yo vie na azongela ya Mao, donc osepela no na couple na bango mibale? Vie ya Mao nde makambo ya Mao akoma na vitesse, eh, ya Mao présidence, présidence ya Mao mosala baliste. Omona mama Olive ya Janiso ozali nona ya Mao ti lelo, mais ta moso okoma nde na depale na ngaba. Eh, tala vie pressé. Eloko nini opela tunono etake mobali? Eloko nini yango soki ya fiança bino, oboyi mwasi na mo bakini mpo kelinga fi mo boye na Poto? Jani, problème ezali na eloko ebomi esiko na Poto, eza semoule, trop de semoule. Ve baninga ta bokeka yo yeka semoule, ve alalaka, ve alalaka semoule, semoule ve. Ah, tala lelo oyo ve, mais eza vie. Courage à lui quand même, hein, topesa ata 18 chaku ndeko kose. Omoni, toloba na vie bongo, akuwa vie kala mingi te, ozwa kayu vie, ozwa boulot vie, ozwa mpe mwasi asika, oprésente, olakisa Labrine kazelo te. Wana double moto alobi. Wana double moto alobi, eza bapopo na ye, ça n'engage que lui. Double, tomeka mpe kofongola lisolo ya vie Mopao. On a notre bah, le deux musiciens, deux orchestres différents ya biso ya Congo. Toyebi eza Cran Wenge na bongo Quartier Latin. Rancune ezosalama o rancune ezosalama lelo. Te bapeti nango dile manzaka asekisanga fort, abi Quartier Latin koma Quartier Matin. Yo sikoyo omona rancune yango ndeni ezokende ndeni? Te, ve Rambo, faut to respectaka ebele, aza vie. Omoi te ve fâché, ve akomi kaka roken. Nga mpe nabeti nini roken vie wana, patron kosala baje te. Ve Rambo make na nalia nanga mbongo nete, nga aloba nanga vérité, vie nalia nanga na mbongo nete, mais nao défendre ye, bilamba alati eza cher. Marie, nalia mbongo ya vie te, mpo nga ata 50 franc ya kokatana nalia yango te. Mais ve nasepeli sikoyo, vie azongi na actualité, mpo vie mpe nasilaki fort. Wenge mine ezongisi vie ko. Oh, bomi te, vie azongi na actualité, vie akitaki fort, mais vie mpe na sava na minute oyo tomoni azwi bapeti na nga banyama corps, namoni azwi bapeti na nga balandri japonais, namoni azongi susu mutu na nga kise nzora, leader américain. Donc vie mpe nazongi na actualité, vie biso olingai nde vie asala bongo. Bana Wenge baprovokaki eloko yango mpo vie? Yoka siko, ngai sikoyo nazala contre te, na pour te. Bana Wenge so babeti mpe concert oyo te, mais vie alinga ozonga na actualité te, ya clair. So ba JB, président JB, président Wera, bazongisa actualité. Bazongisa actualité, mais tomoni ke Kofi Olomide abeti na fête ya mwana président, mais JB wana otanga aza te. Grand prêtre David Mangai Mangaya apesaki ngai mpe invitation, mais nazali siko contre état mpo wani mwana ngai faye balongola elino mwana 14. Donc ezali nango normal kokende invitation oyo JB azala ou bien Wera azala, eza yango normal. Donc ngai mpe nazali na makambo, nakende mpe makambo ya mwana, mais nazalaki mpe invité. So oyebisanga, est-ce bato tu bazalaki invité wana, est-ce baleki JB? Baleki Wera. Donc totika polémique, eza nango. Koffi aleki bango mpo yenda beti. Koffi Olomide aleki bango te, parce que Koffi Olomide aza musicien, akende kose présenter na tomoni na Sinzi, eza yango normal. Ya mpe so bapesa ye mpe JB invitation, JB mpe yango ozala wana. So bapesa ye mpe ta mosu Wera invitation, Wera mpe. Eza kaka problème kaka moto akabula bainvitation, mpo libala eza blague te. Te, eza kutu koyeba te. Libala ezalaka bambriement e keba. Libala, nga abala na 2006, yo ta mosu oza na 5 ans. Mais naloba no vérité, boto na bala na toko akufa, yo ozalaka wapi? Ozala na age nini? Ozalaka na wapi? Donc eza normal, libala eza embriaka. Donc so JB azwi na invitation te, akanga ne kanda te. So Wera mpe azwi invitation te, bakaka bacomprendre kaka ke le boss David Mangaya, l'homme du moment, azaka mutu na bongo. Ferre, Ferre mpe asali video, alobi yango azalaki te, mais Ferre azalaki invité. Anse Luzolo aleki na TV combien de fois, asali émission na Karine Mokonzi. Anse azolela o so abengi David Mangaya oyo yambe te. Alelaki mpo wani? Po amonake bayambaki te. Donc so baoyambo na telefone te, elakisa ke oza sans impact. Ezaka bongo o boyo obenga bosa oyambo na loyenge neti Costa Couleur. Mpo obenge na telefone, faut ezalaka double Rolex, faut ezala petit nanga Bogard de la presse et faut ezala marque house, mpo tosolane bien, toza na banuméro privé. Parce que yo neti Lorien, okobenga Costa Couleur ayambo ndeni? Mpo Costa Couleur ayamba no te, aza so na 16 téléphone, aotala siko so amoni kombono te, oyambo te. Babosi bazala bongo. Donc ya David Mangaya, boss, so amoni numéro no te, ayamba te. Eza logique, ezala wana motema mabe te. Eza aza yaya mama, tosola bena bien, mwana président, eh? Reconnaître na ye Koffi Olomide, mais reconnaître JB Mpiana te, c'est ça les Nga siko naboyi siko biloko ya koreconnaître wana. Yango ndenge Mais Koffi esalami. Ne Koffi Olomide siko azalaki wana, siko esali nini? Kasi elakisi kaka grand. So neti so double Rolex mpe nazalaki wana, siko esali nini? Oh, mais nayebi soki nazalaki invité, mais moi Bref, bref. Yango nakende. Esaka invitation. Oh, mais omona yango, tu vas voir, oyo eza privé na ntambo nani ya gaga, ya gaga invitation ezalaki te. Ah. Omona oyo ya gaga aza wana, kar eza na se, tokolakisa bapreuve, tosala bacapsi. Yaya nga aza mokongo, nakoya na TV te mpo nalakisaka mama, mais naza nga naza mutu naza. Oh, mais naloba vérité. Maloba mabe nini? Ese nde boye nafingi mutu? Nalobaka bavérité. Jérémie aleki Anse Luzolo na micho na succès. Nalobi 1 dede yo sona bando ozongisa oyo baanalyse baquestion tuninga. Koffi Olomide azalaki na libala ya mariage ya boss David Mangaya, mais biso tozalaki te. De troisième question tuni nini? Sila Bisalo na miniti oyo aleki bastar ebele oyo babanda ndela moko na oyo baobima na kojouer. Mais so mpo bakóma lokola bisa Sila Bisalo, ekozwa bango temps. Nde sere na nga dibinga loba do elakisi nini? Korêver no sila te, sala noka mosala na yo. Soki ojouaka na Wenge Kumbela, zalaka na Wenge Kumbela. Soki ozwaka na Wenge Nzaki Mweni, zala noka na Wenge. Mais mpo koma na équipe nationale lokola basila Bisalu, lokola ba Exil Peshanga, lokola babelvi Kandi, ekozwa yo temps. Mpo biso nyonso mpe tokembaki. Yo lingo okóma neti lokola double Rolex, ayaya, neti nga boye, olobake oleki nga na succès. Oleki nga na succès na nini? Ebele baleka yo, ebele oyo balamu baye lelo lobi. Koma bato baleki nga, tanga na bato baleki nga na succès, bando tino bano démarre bango sikoyo. Oyebi na yo, yo moto oza na kati, oyeba. Mpo na internet nandimaka Karine Mokonzi, moto aleki nga na succès, et puis leki na nga Tendance Dibinga, et puis nga mona double Rolex na clôturé. Po Tendance sikoyo aza leki na nga, nalingaka meme na baguerre te. Mpo ani? Mpo soki na meme na guerre, bakozongisa mai. Motu sikoyo akombataka nga kaka na internet, et puis na sere na nga Mara numéro 10, mwasa mwindo. Et puis yo mpe leki na nga mpe naolinga mpe nafula yo mikolo, mpo na omona neti wana nde baesprit mo neti ya bamari de nuit, bapère de nuit. Sans effet na yo. Mais oyebi boulot, mais oza sikoyo embrière. Na embryon na. Ozalaka embrière. Bon, toke mosika te. Yo bina ntangi oyo bato baleki yo, olobi natangela. Ntango na démarre bango siko, nano expliquer bango siko, ntanga oh, mais Naboyelo rancune, naboyelo. Numéro 1, je suis rancunier, naza ndoki, naza soldat, naza patron, naza moto ya makambo, naza mpe moto ya barando. Mais sikoyo na ndenge bien na ofinga motu te, vie privée. Mais tosala sikoyo na TV, eza yo lobanga na loba. So tota sikoyo nani ya koseka oyo public akosela? Tala propre, tala kitoko, tala beauté. Sikoyo na crayon okobala banga ko fiston size size size. Nasepeli ndeka, félicitation, amemi bana na poto, famille. Mais eloko wana, tala kitoko te, eza ye te wana. Sikoyo wana fiston size aza mutu na nga. Place aza, yebi ke Double Rolex moto acréaka. Boto na beta sikoyo, moi je parle, toi tu parles, va dormir dans la chambre. Azalaka wapi, Fiston Saisai? Nalingako trop, mais eloko na yo te koya na TV, tolobaka ya yo. Ngam nasala eloko wana, tala kitoko, tala beauté, tala soin. Moto apesanga eloko wana eza Maître Shusha Mabele, aotala biso na Turquie. Donc cousin nanga propre, Maître Shusha Mabele, mikiliste Schengen, sola mapeka poto. Ye nde mutu naa na video mpo komona yango. So olingi mpe toplibi yango, omona ye moto aloba na nga: "Ah, Maître Shusha Mabele, tala kitoko." Sikoyo nazwi eloko wana, inspiration epa na ye. Donc batika kokosala biso, eza eloko na nga. Donc so na comprendre mpe baacteur, bacomédien na biso, bastar bazalaka yo olobi mo elo bayi. Boyebi te, bacomédien bamiyibi. Bapremier miyibi na monde art eza bacomédien na bamusicien. Yoyebi te ke bamusicien, so osala eloko nongo info, fo bayiba. Eza yango normal. Artiste eza kutu bacomédien te na baartiste, eza monde na biso ya bastar. Soki olobi eloko nomo, bayiba. Mais tala kitoko, tala beauté, tala soin. Soko prêtre nango ye yo oyo asala makambo Double Rolex. So mpe botie tembe, bomona bavideo na osala video ya Maître Shusha Mabele asalelanga eloko wana. Video wana na ntango nasali chaîne nanga Poto Bouge TV officiel. Donc asaleli nga, ça fait ba 3 mois. Mais wana sa ese aza na poto te, asala émission na anse te. Mais siko koma koyebake ye moto asali tala kitoko, tala soin. Donc Double Rolex moto asala. Donc batika koyibaka po droit d'auteur. So na mina memo na droit d'auteur, oya ofutanga 100 000 $ pamba. 100 000 $, mais faut ozala na bapreuve yango. Na bavideo so tie tembe. Osignaki yango? Apesa video. Osignaki yango wapi? Yakaka, apesa telefone, alakisa video za. Le problème, kofinaki yango wapi? Alakisa video, zala lakisa video, zala lakisa video. Osignaki yango nde wapi? Zela nalakisa yo, zela nalakisa yo video. Tala kitoko, tala propre. Omonaki tobandango ntongo yaya kocréer, eza mpasi. Zala nalakisa video. Cameraman, kokata te. Bana poto baotala sikoyo video wana. Yango nakoti na WhatsApp na nga, nake pa Jeanne petit moko ya poto, andoki ya pasi na, na maxikaki ka Jeanne. Jeanne moko lokuta bo azala na poto na Belgique, moto apasi. Aescroka nini? Aescrokanga trop, ayibanga na chaîne. Wana bolingo. Ah, bolingo te. Nga kolinga mwasi asali te bongo. Aza na Belgique, ma aluka alumba sola mapeka. Mwasi na Belgique. Okomati na niveau oyeba. Mwasi ya Belgique alumba sola mapeka na okende wapi? Yo akoma mutu Jeanne komba kala sera ba ozer te. Sanga nalakisa bino, nalakisa video wana. Ezolia biso mwa temps. Mpo nalakisa, mpo yo moto olingi bomona video wana, nga atya bavideo na nga na galerie. Omona sikoyo Maître Shusha Mabele, moto asolola na video wana. Shusha Mabele, ah, zela zela, baotyango ata temps fort mpo ta mosu eza temps. Mais baotyango sisano émission, mais tootya temps fort na oluka video wana. Ok, ça va, totiango temps fort, totiango temps fort. Tozonga mwa mokie na makambo ya Sila Bisalu. Bon, rancune yango ya Sila Bisalu, tolongwa, totunai na question par rapport à libala na ye. Tu as dit okoloba bapopo na yo, mais rancune yango ya Sila Bisalu na babelvi na bapeshanga na bato nyonso tu, toomona econtinue kaka. Bana Wenge kutu bayokani bongo. Sikoyo ya bango nini emanke ke bayokana? Pourquoi rancune econtinue? Bon, wana eza vie privée na bango. Sila Bisalu o Belvi, bango tu bandeko na nga. Omoni siko video yango, yango nga mpe na moto na mpe moto ya tembe. Papa, pusa caméra, pusa caméra na tie siko voice. Nga mpe na tembe. Yoka, yoka video, yoka, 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 yoka video. Cousin na nga Shusha Mabele, yoka, yoka nde oloba ngo. Shusha Mabele, mikilise Schengen. Yoka video ya pendant 3 mois, yoka, yoka yango. Mikolo na osamba na bango ka preuve yango. Yoka, yoka nde oloba. Yoka, yoka, yoka kitoko oki. Yoka, yoka kitoko. Moi nazongisa yango su. Yoka, yoka nde ake susu. Yoka, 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 yoka kitoko. Sikoyo oyebisa na kosi. Nayoki, nayoki ola vraiment oconvaincre ngai, place wana oconvaincre ngai. Donc nga aza mutu moko te nayaka nakumisaka te. Maître Shusha soko aza petit frère na nga, donc cousin propre. Donc ye azala, ye moto ayamba bawata, tomona bastar to okeni pia na ke poto, moto ayamba bango. Soko cousin na Maître Shusha Mabele aoyoka mpe bana Istanbul baoza mpo na oke mpe Istanbul kala mingi te. Naozala deya na Istanbul wana, donc 2 semaines déjà naozala deya na poto mpo nalakisa bato ke mosala oyo toosala, soki omérite te, ovivre te, okóma danger te, il faut vanda famille. Donc batika kosala biso comparaison na Fisto Saisai amasa, tozalaka ne bien. Donc eloko wana, tala kitoko, eza boyoki voice. Donc eza ya Double Rolex oyo to oyiba yango, yebaki na omeme na justice. Mais la justice, Wata babengi ye mwana suka ya maison mère, mais Wata tokomomona komokita yo monde olobi. Kimwana makambo Wata kotuna yanga te. Natuna te. Makambo Wata kotuna yanga te. Natuna te. Wata, Wata d'abord, ndenge aza wana, tokomele na WhatsApp, arépondaka bato te, alakisaka bato kimuluba. Donc otunanga mama Wata te, naza na mposa mpe mama Wata te. Naboyi na nga, nabiki nga Double Rolex, naboyi po leader so bakomeli nani arépondaka. So moto arépondaka bato te, arépondaka bajournaliste te. So tunanga baquestion mpo nakende wapi? Donc tuna baquestion mpo bato oyamba nga neti nga nalobaka etake droit, droit na nga kotuna nga baquestion Héritier te na ndenge mabe. Toyoki ye, bongisa, bongisa. Ntango ndake bajournaliste bakomi koboya kolobela makambo no boye, ça vient grave, ekomi grave po parce que biso na bino toyedana kaka na sens nini? Biso tosala bino bapromotion, biso tosalela bino bapromotion, tooteka bino, mais bino boovivre na ki ingratitude. En tout cas, maso bakoma kolobela bo mpona bajournaliste, ekomi mama. D'accord, kasi nayoki, nayoki. Tozonga likambo. Réponse ya mambo asila bisalo, opesa ye nga nano. Donc Sila Bisalo deya, tolobi yango deya ke aza deya star. Sila Bisalo na minute oyo, moto aleki aza te. Donc en tout cas, félicitations. Mais Bellevue mpe kanda asala mosala bien esi peshanga. Donc eza bapolémique, bafani nde balukela bao baproblème, mais toza famille. Donc babisinga famille ebendana mekatana te, c'est la famille. Donc toza bien. Nga na kolinga te naya na TV na bude peshanga, naya na TV na bude na boye Bellevue kandi, mpo baza bandeko na nga. So so tokutani na bango, so neti nga naleki na TV, batindeli bango ta image moko nga na bude bomo etika, baolinga ngai su te. Kaka bachroniqueur na bachroniqueuse nde baolukela bango baproblème. Kasi bakoni fwati oyo, soki bakoni fwati na bacomédienne, soki bacomédienne bakokodi oko nabengaka. Donc omona mutu moko boye azali ne chroniqueuse te, aotalaka yo na TV, aotala Double mama. Donc baza ba yaya na yo finga bango mabe te. Bafani na nga te, nga kozala bafani bempoli bongo te. Bato mitu esalaka te, nga aza bafani baresponsable nala bave nanga lokola baBlaise Nsala, bahollandais garçon, bave na biso lokola baDidier Matungulu. Taka leki ya gouverneur ya ya Gentini Ngobila Mbaka, nga akutana na ya Gentini boye na palais, vi asomi Jack Daniel, nga na omela, vi omela nake na palais, vi yebisa chroniqueur nini na chroniqueuse nini akenda na ndako ya Gentini Ngobi. Ah, donc nga baniveau naza nango, kokompara nga na bakoni fwati te. Omoi te, natangelo batendresse, natangelo bakarine Mokonzi, makambo nati petit na nga mpe Ken Piana, nalingaki mpe asala mosala bien. Petit frère Ken Piana oyo azalaka ancien gardien ya Bilima na Mabwilu, asalaka mpe boulot bien. Gardien ya Mabwilu na Bilima, petit wana mpe Ken Piana, ça va, asalaka mpe boulot bien, mais apeti na ngai ti bokende amasala. Ancien gardien. Amasala eza pacho RFI, mais Ken azala petit. Voilà. Donc asalaka mpe mwa mosala bien, ouais. Et puis na masa na nga Vincent Chilouz mpe asalaka bien. Et puis na Frank Stemai wana mpe na mutu na nga Frank Stemai, so otangelama na Frank Stemai, ye nalingaki fort. Et puis na Noli Tambu le sage, omona baniveau na nga. So bato wana otanga bakombo do bana niveau na nga te. Donc va dormir dans la chambre. Ok, merci beaucoup, parce que tokomi na suka ya émission na biso Double Rolex. Conseil na bachroniqueur oyo obenga lo bachroniqueur. Posa opesa bango conseil te, mpo bandoki. Yo opesa ndoki conseil, opesa conseil boye na butu ameli yo mongongo. Donc bazalaka bongo, bazalaka na kindumba, bazala na kindoki na bango. Na mpe na posa opesa bango mbote te, napesika mbote pa ya Karine Mokonzi la baronne, mama Coca Cola, pesa bango devoir. Et puis papa na biso, bon frère na biso Evi, eh, Kikulu. Donc abotisi na Karine, kobotisa Karine ablagi te, mpo Karine mpo abota na yo, eh, ta omoni Karine mpo abota neti bavantisika na bayaka na omona baosala bavideo. Tigre Boulanger, Tigre Boulanger wana na centimètre emoro nani lisusu? Mais mobala Karim Mokonzi, c'est un homme à féliciter, hein. C'est un homme. Yo no komo benge, yo no komo benge, c'est un homme. Ye aza na baniveau ya bapasteur Moïse Mbiye, aza baniveau ya bapasteur. Yo bapasteur na otangela kombo Moïse Mbiye. Bambotela osukisi pa bango. Bajean David Kiambote, mokonzi ya Coca-Cola, ye niveau na ye bagrand prêtre, lokola bagrand prêtre boss ya David Mangaya, babi fin cop tobenge boss fin cop, moto apesi bango devoir ya David Mangaya, batosa te banani boss. Et puis ya Fani Tshisekedi, mama solution, babi oh naolia mbongo, mais yo mpe faut sa relation na ye, so oza mposa na meme pa mare, faut futa 10 minutes. Merci beaucoup, bosabonner. Numéro de contact eza plus 243 Costa Couleur, code mondial, le véritable eza Costa Couleur, bakoso te, moto apesa ye ngai deya makambo Costa Couleur. Donc 243 223 eza nini? 243 89 680 67 60. Ntango na bosana na numéro na nga telefone mpo bapele eleki. Donc plus 743 89 680 67 62. Puis Gaga de la presse, babi wana leki na nga suka, mwana suka na biso, Gaga de la presse, mikolo aza na makambo. Donc Gaga de la presse, babi mikolo, donc deux fois te. Donc naotikele mpena pouvoir. Donc Gaga de la presse, Karine Mokonzi, faut tiaka deya na bapage mpo mwana oyo aza na succès. Puis biloko ne tu Karine fa posta yango mpo Gaga Gaga. Et puis Jogo na biso, tomoni da Jogo, ya dibinga botela biso mama na joueur, deux fois te. Donc Jogo aza wana banini, donc moto ya makambo, meilleur joueur kami te, toteke na Barcelone. Donc Black te, donc bosabone ebele na chaîne. Et puis yo moko mpe, en tout cas osala émission kitoko. Merci beaucoup. Merci à vous aussi, nos fans. Merci à Yapatuziko, notre cordon, notre DT. Merci à toi aussi, Pakana Lingomba, José Kipembe. Retrouvailles, Yaya, Tokutani Soma, hein, Nadi Miel, Maramabo, Ifesa Mara, Nadi Miel. Merci à toi, Klein Ngonda, Nakatia Bundes. Sans oublier Fifi Tema, mon apoto à Kala, mon apoto à Tongo. Merci à Lucas Zimoto, là c'est mon fils, c'est Lucas Zimoto, autrement appelé Tinano, autrement appelé Tinano. En micro, c'était Lauriane Mutoka, autrement dit aussi mon amour à Soda Makasi, Ngana Bino Tokabwani, Awa Topesani Bongo. Bye.